Maman, Rosalie, biso ba congolais, to complica kaba makambo mosusu na kat na ba foyer na biso pour rien. Ce qui na lobby to complica kaba makambo mosusu na kat na foyer na biso pour rien, ezali ndenge nini? Ce qui le loyo mobali o sali permis, o kende ki ko komeka nzoto, o kei na kat na mo mekano, o kei tan o zuite, o kei tan o zuite, o kei tan o zuite. Ou bien a permis balobi bon au ko sala li sous te pour ou échouer ce qui 3 fois bien 4 fois mais ce qui tant mon sous maman na bana ye papa e ngai pe na mekanan o lobi e li kambote ke ndem meka mais wana mobali o mona tam sous na sa mute mazolo bangai na zuite ya kanisi enda ko zo mais tant maman na bana ko kende kuna ta kangiango e boti ba jalousie alors que jalousie anine ko sala pour ezalier loko moko pour na ko servir na kati kaka ya foyer na bino. Mi bali mususu ba mona kaite soki lelo mwasi ya komi na azana permis azako kumba e komi neki ya komi na se mwasi ya komi likolo te permis ezali kaka po ete ezako permettre ke binon pona moyen de transport yango ne ezali ba mentalite oyo biso to wuti nango na Congo po ete kongola mona kaka eloko nyonso ezali danger pona ye ezali kaka likolo pona ye ezali kaka de luxe pona ye alors que soki totali bien permis ezali kaka Mokanda ou ba pesi ou po ete et permettre yo ou ba na kokumba. Ezali kaka po na moyen de déplacement. Mais elingi ko lobate ke yo lelo mobali, soki yo mekaki ba permis ou katani ou katani ou katani, ke moi se yoko sa la zui et komi kaka li kamonte na ndako. Eh, yo kanso le kinga nanin, eh? Eh? Po zui permis ou na yon nozo kansane te le kinga na mayel. Te nde ko mobali. Ba discussion ane za ba discussion mogo zangatina. Ce qui tant au mosusu yo na moi si bozana problème bolo bela likambo bozana ngo na sijo bozana ngo okomona mobali akomi ko kota eh zango no ba po le ju permis likambo permis e ko kota nini ndenge nini na dis na ba makambo bino bozali ko lobela wana nyo surtout ezali ka gamote ma passe alors que celui d'hôtel malam moi si ndenga ju permis ezali ka kapona o aider yo na bana na libota na bino mobimba. Et vous allez que ndenga moni pe motion ndenga zui permis que ndate le manabala bala banda ko yisa batu ke bon o ya zona ba déplacement na ye ayi atalanga na zui permis abanda ko mema batu non et vous allez gaga pona libota na bino alors jalousie ya nini papa mama boyo kana soki na makambo tozali koloba soki na kat na foyer na bino ba makambo tozali koloba ba biloko tozali koloba ezali. En tout cas, bon mekana nou koti ka yango po ete ezali malamu te, ezali mabe mingi. Po ete ndenge bozali wana boye baka yango ete, makambo o etali permis de conduire, ezali loko moko, ezali ko ede batu, sitou na kat na libota, se o ki bozana bana, po na ba mwoye de déplacement banini. Me lelo oyo, mi bali mingi ba zali ko kokakosi, tolobi mi bali ya ba kongole, mingi ba zali ko kokakosi, pote te resiti ya mwasi soka zui permis. Ce qui moi a eu permis, aza comme mon yango, ah moi c'est le col a eu permis, et sili, non, et sili nanin, azali moi si na yo, bah complexe d'infériorité, on a yango des zako bo ma biso, bah mi bali le na kete na poto, yango no moni basi mingi pe, bah komi na bah komi indifférente vis-à-vis na biso mi bali po ete, oui bien, na ko lobe loko moko, bah ne ko ba bolingo, si tu na biso mi bali, bah congolais. Pour moi, il y a des gens en Afrique, dans le Congo. Dans le Congo, il y a des gens qui ont droit de se faire. Ils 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 ont droit de se faire. Moi, si na yo a kondima yo. Mais awa si ko na poto, le pola to komi na poto awa. Na poto ezate kaka ke ezako droit eza do faveur ezako pesa melaka ka pona mobali ye mokote faveur ezako pesa melaka pe pona mwasi na mobali lelo ana poto koko lo bana mwasi bo ale na bengani okay mwasi ako lela mingi te po ete soki mwasi wana za mutu moko atanga ki azalagi agi mutu moko azana mwa quelque chose na mutu ako kinda luki pe musala a s'en sortir ozomona yangana omoni ke tango to komi na poto awa. Il faut tout sunganaka. Le loso ki mwasi. Alobi ete papa omoni likambo ndenge na famille na biso ndenge tozali botali loko ezoko compliqué biso moyen de transport. Alors,
yo moni ndenge nini sala permis mobali ya gogo kenda ke ya nyati yango après pas akatani na epo ba mibali ya bongo pe bazali wana tozo ko loba yango ya solo to mona pe ba mibali musu na examen bo oga 7 fois na permis de conduire azwa kaka kate oga mama likambo to bomba ngo ya ko loba te batu pe baye mate po ete batu mingi pe na kota ba koma ko sala permis kaka na ndenga kinsweki po ete soki akatani ele kaka na ndenge ya kundelpe. Donc, il y a un homme qui dit, maman, bon, on dit que je suis en tout cas, je suis en moutouté. Ou, moi, si pas le bien, papa, je suis en moutouté. Ou, on est sur le cas, je suis en moutouté. Après, moi, si pas, papa, bon, je suis en mécanisme, tant que je suis en chasse, je suis en papa, le bon, mécanisme, mais je suis en papa, le bien, je suis en moutouté, je suis en tant que moi, je suis en moutouté, je après, tant que moi, je suis en permis, na e a et comme il y a ceux qui moi, c'est en moutouté, je suis en moutouté, je suis en bien boy. Ah! Mon bali au lieu d'aller les cambois hier moi si à salita musumbe ban à anglais on a commis ah ils ont l'examen pose lui permis banité on est allé cambouya permité aux gens au monde alors si quoi yom du mobile tant qu'on ébissa dit moi si que andenge na katani bo pardon qu'on ébissa na battu te bomba yango si quoi yom ça qu'on menace moi sinon commis on pose lui permis bani les gens qu'on tombe la mungu les gens qui enguindé bardé moi c'est quoi qu'on bim ça peut secret le bica ça là qui coûte 7 fois à katana qui aux gens au monde alors au bossani secret oh moi si te sinon te nga naza mobali na ebi ke biso ba mibali tozali quand même ba bato oyo nzambe asala biso po tozali likolo ya basi wana ezali vraiment ya solo po ete tozali na quand même na moi autorité moko boy mais ekomaka pe na ba point mususu biso pe tosala ka moi ba erreur moko kaka oyo ekindaka te okomona to pesi déséquilibre na kati na mbala na biso pe na kati na ba foyer po na kaka moi incompréhension moko ya moke. Parce que ceux qui ont sali permis au Katani, aux Zuité, après, au sali une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, au Katani, aux Zuaka Kate, Kuna Balobi, bon paiement, au salali sous-souté. Bon, moi, c'est un métier à Zuit. Mais c'est pas là, le bac, moi, c'est un gars, je suis un peu d'encouragement. Mais ce que mon bal, il y a mon imbongo, à bombi, à mon akatia, mon thème, moi, si qu'on met qu'à qu'on sali erreur, t'es, ceux qui ont sali erreur, ah, y'a eu la saline, y'a mon pose du permis. Oh, Ndeko Mobali. Likambo a permis kutu ezali wana na kati te. Ezali likambo a permis te ezali nde likambo oyo yo ifalo loba likambo oyo bino bo diskite na yango me ndenge nini okomi kokotsa makambo ya permis. Po soki ndeko mobali bandeko mibali mingi bazalaka ete soki mwasi azwi permis. Donc surtout soki ya katanaki. Et donc mwasi ndenge oza wana osalaka na oba erreur mingi te po ba makambo a permis ko bandaka ayo zo lanza nini yango. Au cas où vous avez permis l'équipe au Kilimo Bimba na Mayel, ndeko balobi bongo te. Et ça n'est pas mibali moussou pour moi, à celle n'est permis, mobali a juste permis. Mais moi, si pas singé papa, n'a pas na sala, talatan moussou li kambogo, ya bouyou goza la tombe bien malade banini, n'a pas tant sou na gozo moutou kabani, mobali a lobi bon sala. Moi, si pour moi, a juste, à celle permis a juste. Mais ce qui moi, si a juste permis, et comme si quoi, bah, comme il y a eu la kamoutou, on dirait que somo. Oko ka mobali ya lobi ya bon ngai ndenge zali bo na tant msu mwasi ya lobi ke bon papa e bon na rozo sa la course na rozo bana na okendo zo bana ou bien na école e pona me mabongo na classe ba na me mabongo na nda kutala kaka bo oka mobali ya bi a yo pili sou na ba course moko na zo sa la très important il faut na kende place moko bo banine oko mona pe mwasi na kende ta kozo bana hate kende ta kozo bango na bus mais a kende kozo bango na bus ndeli bo sala ki ba permis wana tango bo sala ki bo lobaki opo bo sunga ka bana banini soki komi a kende kozo bana na bus oko mona pe mobali yango tango kozo mutuka ake ibino bo kanisi ake pe makambo très important non ake ne ka ke pa tango sur deuxième bureau mo bo mona pe ake ya vene pa deuxième bureau wana mutuka pa parke yango ikaka na liboso ya ndako kuna esika ko tuna ba vju ba vene se ba pe se biloko ko lia ani sima ba komi ko pangusa ba makolo na maya ba citron alors que moi si azalagi na besoin ya mutuka po me makaka bana lingenza na ope likambo moko ya minute belete ya minute muke kaka. Mais akei kuna siko yale mutu kango pe vandi na ngo wana aliye kuna na kati ya ndako ya deuxième bureau zako nikaka e ba ba citron na makoloba nini mubali ya lobi penza vi penza yango yango na ite ezali na ba compréhension mususu o ele kaka na poto bande ko ba bolingo soki to bandi ko telemela ba biloko wana okomona ke to ko resi ba mabale bele ko zala soudé. Ba ma bala belé ko zala soudé mais soko teli ba discussion ba ma bala mingi zala kana poto ba discussion moko inutile
Alors que ce que tu as bien assisté, tu as discuté, et tu as dit que tu as permis de faire ça. Maman Rosalie, tu as dit que c'est le malouba.